Tolobeli Japon mingi, sikoyo ekomi tolobela alobela makambo mosusu, bilamba mosusu, biso mpe tolanda yango mpo na ba 25 ans oyo ekoya. Ekozala bien jour bango ba sapeur nionso tout ya ya tendance confondue ya ba bayo nionso tout ya mokili. Tango ya koya oyo ayebi kalaka mpenza na kitende ya bien aya parce que amekoma mambo yango eza bongo. Kolata eza kitendi ya ta rive kono le maréchal pardon papa batika yo ozongisi bango mboka. Trophée babongisi awa eza mpena mpo na biso Picadilly. Président ayebi ke na Kimbangu staff mo ezali Picadilly. Quand le maréchal réunion eleki vraiment kitoko chaleur eleki ebele nalongoli nyonso mais naza bien habillé maréchal. Mingi aloba eza te tozela yo kaka maboko afungwama talaka yo leader hein, babi basi basi ya Luanda tozela yo vraiment maboko ya kofungwama. Toya mona 4 de février ya maboko afungwama en tout cas alakisa biso nzela jour ya Papa Wemba. Staff ya Rive Congo, Isabelle Mutamba bango nyonso. Lingala baloba ntoma ya maréchal Rive Kono atindi ngai mpo na kosupervise misala oyo ya koya kosala awa. Tous les sapeurs, tous les sapeurs bozanga te, bozanga te, bozanga te. Soki oyebi koza sapeur, olobelaka forme, olobelaka nyonso. Le 24 avril oyo ya année oyo na Junior Bar. Tolasa mosala oyo Paris asala oyo bato bayebi nanu te, tolasa na miso ya bato bayebaka Paris aza nani. Bafille balataka bien, religion kitendi, donc tozela bino le 24 avril et ça la bien makasi. Babi yo nde na temps. Baloba kaka tozela maboko ofungwama basa Luanda baozela ba vrai chéri Luanda baozela. Donc arrivé arrive nkono eza grave. Makambo oyo esenga plus de 20 sortes ya presse kosango ifo panzana mona te na makambo tozolinga tosolola sikoyo. Nalati kaka Yohji Yamamoto, biso tozala toujours na kati ya religion kitendi Yohji Yamamoto. Banda na ekoti ti na se Yohji Yamamoto. Grand événement oyo ekoningisa Luanda, ekoningisa Congo, ekoningisa Brazza, ekoningisa secteur nyonso ya mutu nyonso tu alobelaka makambo etali religion kitendi. Merci mingi epai ya président na ngai Rive Kono Saint-Esprit maréchal oyo petit na yo aza président ya Picadilly. Nalingi nakotisela bino bilamba bokolata lisusu pendant 25 ans, c'est-à-dire kitendi.